konga te babi victoire bakomi kobenga yango victoire béton. Longoli na mokonzi ya mboka Fati Beton mukontombolo kaka ndenge bazobenga ye Mukishi. Oh lelo azui likanisi reconstruire encore avenir victoire ekota béton ndenge tobi ke victoire ebebaki nzela victoire ezaki deja ya kobeba. Mais longoli na mokonzi ya mboka lelo tomoni béton ekoti na avenir victoire. Bolanda bino mobotala ba image ndenge misala ezobeta ma béton na avenir victoire la ndenge elisekite. Ah mokonzi ya mboka Fati Beton. Oui, c'est bien béton vraiment la victoire. Ah ouais. Et c'est mon Rosalani. Bon, c'est ngonangai ezali ya que nzamba yoki kolela na biso ya kotinde la biso Fati Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Omoni mboka oyo toleli depuis 1960. Lakini banzela obiso to senga fa ezala bo. Ezala ba béton. Pour béton des aboza durable. Te na bandeko nyonso bolandaka biso partout dans le monde bisika bozwami. Lelo kaka na ndenge esengo bon début de la semaine babi lelo ezalaki mardi esengo mpe impact ya idéologie esengo na nga ndenge bozala rebele mpona kolanda chaîne na bino bolingaka mingi osamati na télévision impact na idéologie lelo avec joie pe avec plaisir lelo tokiti wapi tokiti na commune ya Kalamu commune ya Kalamu oyo tomoni lelo grâce à mokonzi ya mboka nde babenga ye Fati Beton mukontombolo Mukishi babi oyo lelo aza na esprit mpe idéologie ya kobongisa mboka kokomisa mboka lokola bamboka baninga mosusu tu pas de complexe babi yosko na idéologie ya sika ya kokomisa mboka babeto kaka nde tozomona lelo toya na commune ya Kalamu babi entrée na biso ya Kimwenza sozo ya veni na biso victoire na entrée wana bayimboka boyebi bino so are banda obenga are mabaya donc so uti soit ngaba yolo bacampus wana donc entrée à victoire wana place qui est impraticable ezalaki kutu place ezalaki ya kobeba ezalaki mabembe to bafofofolo na ndenge ya idéologie mais grâce à mokonzi ya mboka lelo botala bino moko beto yango ekoti na ndenge ya idéologie nde babenga ye Fati Beton tozomona Kinshasa ezokoma beto na ndenge ya idéologie kaka nde to balongone na mokonzi ya mboka vraiment na initiative na motema malamu aza nango ya kobongisela biso mboka ya kotiela biso beton partout lelo vraiment victoire lelo place oyo toyebi depuis ndeko Kabila azalaki na pouvoir place oyo ezalaki kaka mabe toyebi ke entre côté ezalaki mabe mais lelo mokonzi ya mboka Fati Beton kaka nde tozolobana tozokumisa parce que tomona volonté ya kobongisa mboka eza abongisi lelo nzela victoire oyo toza su na lancement zéro tour na se kuna tokokita tokolakisa bino ndenge bazozipa mabulu nyonso tour grâce ya compagnie oyo boyebi compagnie esimbi mboka JMC na ndenge ya idéologie bango nde bazobeta dada na nzela oyo longoni mpe na bango tongi tolakisa bino bamisala ndenge ezosalama botalaka ndenge bazobongisa supu batya beton donc victoire oyo ndenge ezalaki boyebaki o makadam bazolongola se magoudron mais bazotiango beton na ndenge ya idéologie kaka nde bomoni baingénieur baza wana bazokanga baitrie na bango mpo victoire mobimba ekoba beton na ndenge ya liso ekobokiba mpe victoire ya okóma na nkombo ya Fati Beton parce que beton ezokota na victoire na ndenge ya idéologie kaka nde tobaka mpona sukisa nanu wana te mbote na ngai na baboxer nyonso to bazosoutenir Fati Beton na Allemagne coach Mamadou babi mbote na yango deserte yango abosoutenir Fati baboxer nyonso tu Allemagne abos fan donc bosoutenir toujours Fati coach Mamadou na Allemagne mbote na yango abosoutenir Fati logo na bango yango wana ezobima bolanda yango donc bazala mpona kosoutenir mokonzi ya mboka bisika baza malgré baza badiaspora mais bazosoutenir mokonzi ya mboka bisika bazala biso tolingi badiaspora bongo tolingi badiaspora te lokola baboto ti lokola banani bafingaka mokonzi ya mboka mais bobaka toute autorité vient de Dieu so bino bozofinga bobaka ata motu mosusu akokango mopanzi ozali na ndenge ya idéologie kanda danger kanda danger bato nyonso bababe mpona mokonzi ya mboka ngai na bino guerre naifi oyo obongisaka déjà parce que nakobanda olakisa ti bandako na bino olingi mabe mokonzi ya mboka nalandi ti kotovandaka poto noza poto ya nzala continue lisusu tinda message tokozwa numero na adresse ya parler tokolakisa chez bino na ndenge ya idéologie na ndenge ya kanda parce que on peut ça de kanda moto na ngai na boss Usama na Hollande boss osalaka Usama tina télévision ezala na ndenge ya idéologie bato la pa mona peleve balobi mbote na ngai lisusu na vie na ngai Roger Luma molobela Fati na Paris vie kanga base kuna lobela Fati bagania mala kolanda bango te yo lobela Fati parce que mokonzi osamba be faut soutenir to peuple congolais en plus qu'il a biso faut soutenir na ndenge ya idéologie mbote na ngai lisusu na président pasteur Marco mbote na yo mbote na nga na Clark Kimbeni babi na Allemagne mbote na yango wana to sepela wana tozaki kitoko makasi mbote na nga salo zuwa te soki nazobwaka vie na nga zena zenaba parisien so parisien qualité
oya ko investir na mboka na ye boîte na terrasse impact na idéologie babi na boma sana le chômage na bana bahumbu ezena zena bana boîte na comme une fois oya boya sala ye moki muta soutenir Fachi wana to mo ba diaspora solo ayo na kin investir a sebio malamu azongi poto to ndo ba diaspora to ba diaspora te a fofo vraiment malba ngana mona poto sala pe qui n'ont pas un autre monde à tout à studio pour moto ba merde ka mwana poto bokeba na wena bino ba timi ko caméra pour nous filmer bino na ndela de na grâce à na zinaba to continuer na ba image bola na image te ça parce que son tombo de ba we wana wa méchant kana na ndela li c'était parce que tombo là to le c'est toi celui qui se suffit à lui mon bomone qui a bakate kombono yangona linga kango kombono yangona luka kango kombono ba président ba belela kaya papa na mona président ko kwete sama na kombo na bible na maboko eloko sepesa kinga tanga kaka kombo ya Adonai yangona linga kaya papa kombono ba beno pe ba banga kango kombono milimo mabeto sakaya na mona diebe kusenga permission pasimba chobe oyanola lusamba bademo waka bangona ko batakisi babakaya papa banganga pe bayebakaya natikala komona te motakisani make nazana kisi ata mama moyeke alobaka sili pamboli ya nzambe bamibombaka poto yebakidoki na bango te kisoloka na bango te nyonso tu eza ya nzambe kombono nzete mpe tosaka yo kombono nzete ebangaka yo osala moyise nzambe liboso ya farayo na nzete nomona bato mashike boyemela banyoka farao ekomisa mai rouge ekabola mai na Egypte iseka bamagicien bazwaida kosala bato magique eloko te deja nzambe deja kila nyonso kombono yango nalukaka yo kombono bandisi mpe bayebakango papa ntango bomaka mokili na mai bango bapesaka offrande te biso bato totumbaka mbeka apres kokita na arche malgré tout komema jonas ekwa te ya liloba na nini likambo akukamwa pisapesi offrande na signe ya reconnaissance maloba na présence na yo moko pe bayebaka yo kombono mpunda pe bangaka yo mpunda moni ange akokotambola quel respect ombarabangwama omikisi lokola mwana pate nakata banyama yonikosi na yuda na fondation ya ndako bango bato bamonaki ezangi ntina yango nde likonzi ya ndako fondation libota nanga esimbinga makasi oyo libango ya talo yaya yango nakokweya te yango nga nakuli matin nakozala toujours ngwi yesu yawe mupita mabela kwibimpa mupita tatuani kujinkolesha ufuka bantu kababantu ufuka muma utuka iswa kushibe ya njuboka fula ulenjila kanuma kwa bui na bengo nani papa bana bali kitoko sambalola nikozi ya faninanga papa nanga natumbulio nikura bakula bambongo uliki pasi ya kongo oleki pasi nanga
oleki maladi oyo maladi ekirabese lokote oleki tata nanga oleki mama nanga oleki bandiku nanga motema boboto omengo nasanisika kuchayo nakucha wapi yango oleki ngana bomoi oleki bomoi nanga ikoki oleki ngana twemba oleki nyonso oleki miliki oyo nakomela mpe nakuyonde bien yo de solution nyonso papa yango kombono yango nakabango kombono yango nakabangaya kombono yango papa oleki miliki esukale na mafuta pembeka lisolo utabowana matini oleki pression de la multiplique tika ete mabolongo nyonso ekumisa yawe mpe minoko nyonso etatola ete Yesu Kristo azali Nzambe. Alléluia, Jésus. Seigneur, me faisons encore de ta présence, Jésus, pour te dire un grand merci, Papa, pour tout ce que tu fais dans nos vies, Jésus. Si la croix, Seigneur, tu as voulu mourir pour que nous puissions être sauvés, Jésus. Pourquoi pas t'élouer? Pourquoi pas t'adorer? Alléluia, Jésus. Tango nyonso nazalaka na posa ya kopusana penepene na yo mpo nayebi nani oyo ozali na bomoi na ngai Yesu. Mosusu azali te oyo tokoki kokomisa soki yo te. Nagumbameli yo Yawe Kolo nagumbameli yo Nzambi wa balumanena ni moyo moshima kukukila Elohime wanye Papa wanye Nzambe mosusu aza te oyo tokoki kokumisa Yesu. Tosana papa mosusu te oyo tokoki konetola soki yo te. Yango nga nayeba ina yo mpona kokumisa yo Nkolo Yesu. Talanga liboso na ngwende ya bokonzi na yo nagumbameli yo Nkolo Yawe nagumbameli yo Zali yaya baleki bele yaya oyo atikaka baleki te ezali Yesu. Nazalaka se na yaya nanga o yaya yo nde nyonso na ngai yaya yo nde kimia na nga yaya yo nde nyonso na ngai Yangana tutela katolo yonde Yangana sale la kafiere yonde yonde Tangona lila kana yebi Yesu yonde Tangona mitungisa makara yebi
koleka akangi fils de David. Pitié de moi, pitié de moi, inamona o Yesu, Christ est l'héritier de Dieu, nous sommes les co-héritiers du Christ. Oh Jésus, tu es tout pour moi. Oh Jésus, tu es tout pour moi. Moninga ya motema, moninga ya motema nanga yo, moninga ya 33 ans, yonde ya nangai, zete ya pionga na pemaka, soki la lembi ya nangai yo, maya malilinga na melaka, soki motema ezo salamato, yonde ya nangai, yonde ya nangai yo. Yonde ya na betela kadolo. Yonde yonde ya nangai ayaya lobake ozanza baba na bitikisu mobala babebe o osungi nangai elonga nangai Yesu mosikoli nangai etelemaka ntango nyonso moto asuka ata na kati ya nzube motema nanga zala na kimia elikia nanga na tie nguya na yo espérance mbakanie yone nzambe ya poster ekutilo Fernando yonde yaya yonde yaya ya poster Joseph Sikote yonde yaya Martine Tseyaye Pasteur José Etienne Moki Yaya bana nyonso ya APMC Yonde zali Yaya SJ12 Père Katamba Eli Yonde Yaya libuta nyonso kolo ya Kongo Pe Afrika mobimba Jésus Alors baresa ozo ateso na zoboka zena zena ba mingi parce que azolesa punda azolesa ye boya ba bisongo mo vacances ta yo ya na boîte ya kitoko batongeli biso na boma si on a zena ba poto na poto babi code 0033 yaka wana ba parisien solo bazana olia bilora bio bilora bio na ndenge idéologie Mbotelo papa. Mbotendeko. Oui, tout le monde le lot tobi kenjela o ezaki impraticable. To yebi on depuis ndeko na biso Kabila azali na pouvoir. Ah ezali po camion le kala ba jelo ezaki mona ba mai ezali ko robeba. Mais l'autre monde grâce à moko ntomolo nde ba benge mukishi. On kwetu. Le lot une initiative ya kobongisa ko tia beton vraiment na victoire. Ah et c'est ngomi rozanani. Bon, esengo na ngai ezali ya que nzamba yoki kolela na biso ya kotindela biso Fachi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo omoni mboka oyo toleli depuis 1960 dirigeant ya malonga oyo aza na bolingo ya peuple pe ya mboka azalaki te et lelo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo aza koporte mboka na motema na ye mobimba nde ozomona misala eza kosalema entre autres ya banzela omoni aba misala ko chama wa makadami ya bambongo moko ya mike ba boyeka ba biloko po moi après 2 jours 3 jours ekutani na et là na ba contrat moko ya tina te na ba chinois disons mais lelo
mon mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo comprendre que pour mboka ezala bien bandila ezala malamu il faut ko bétonner yango donc baso be Fachi béton eza pour na pamba te po eza kaka awa te elenge sa bandila eza ko salema et puis eza kozala bétonné na gambela kikuti sous béton toke na gambela béton ça dit même embouteillage eza lelo eza justifié na sens que Kinshasa vraiment toza na misala pe chantier eza kosalema na banzela nyonso tout donc bana mboka toza na obligation ya kosoutenir président Félix en tout cas eza obligation à moins que po moto na motema mabe okoyebisa ete ke soutenir mais moto penda aza na boyambi ya libandambe oyo aza komona penda na ndenge ya solo akosoutenir président Félix esika azali parce que de toutes les façons kozela te ke Congo moto aya na bâton magique abeta pour ekoma paradis terrestre ata na France tomonaki dernièrement pembe na Tour Eiffel mwa mabulu mpe ezalaki et bien tosimba mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bien que 5 ans eza nango moke bien que 10 ans eza moke mais bakomona volonté politique eza na yango mpona bongisa mboka nini oloba na baoyo batiakaka mbanga babike tosaki ja lelo misala yango ande mpe président social même social déjà yango okoyebisa bango nini non problème na bana mboka eza ignorance eza que moto oyebi te et puis oza mosika mo basango ya bainternet babenga yo bayebisa yo na yo moko kita na terrain pour omona volonté politique ezali bazwaka moto depuis bandi pouvoir le 24 janvier 2019 kino moyo na lelo eloko nini asa sali déjà il faut mona ke ba prisonnier politique et d'opinion baza libanda soko yebaki te yeba yango ke bango tu ba libanda bandeko Katumbi bapekisa bango bakota mboka te batu nyonso baza kotambola ndenge balingi démocratie eza korespirer na Congo grâce à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eh bien eza ignorance même teza kosala bango mais ceux qui balingi balongwa na ignorance wana baya na terrain bamona nini eza kosalema 2023 élection ezali opesi mokonzi mboka komele mandat non mais élection eza na 2023 élection ezali penza na 2023 seni eza déjà en cours ya kosala mosala kabima oyo tozwa kutu mbongo mpona baopération électorale déjà bien avant eh bien élection ezali moto amoni ki azala candidat ayi azala na candidat pour toza na pays eza démocratique mais eyebani nango déjà que le président Félix akozala réélu na 80% de pourcentage. Merci beaucoup. Moi libanga na défection no Orlando lelo. Napesi mbote na maman Judith, mwasi na ngai, na Dan na Dav, napesi mbote na fondation na ngai, fondation Dieu merci beaucoup. Fondation Dieu merci beaucoup donc. Oui, napesi Isaac il faut Jimbote, Achille Mana, Bandeko Nyoso. Dieu merci Benkanga, Bisika Bazali, napesi bango mbote mingi. Merci beaucoup ndeko ndeko ni moya no bituna na biso. Merci beaucoup ndeko journaliste. Merci beaucoup. La neto ba ito lelo na victoire awa pona relaxer bino ndenge ba couler béton na ndenge kaka idéologie ba tula paka mona pele to ya balongonya na mokonza mboka nde ba benge Fachi béton mo kontombolo mokishi. Babi wa boya sali ya mokili mbote na ndeko. Mbote papa. Lelo tomoni grâce à mokonza mboka place to bi kezaki impraticable lelo praticable on pratiquer nzela o batiango béton c'est les années que mona mboka. Bon c'est on a attaqué mona mboka ezaki dépense au gouvernement a dépensé. Ils ont lisouté ou à redépenser pour l'année prochaine. L'année prochaine, on va dépenser pour la prince, pour la scolarité, pour la bande comme sous. Mais et là on a aussi suivi bien et ça surtout le bourgmestre. Des fois moi tous les bourgmestre va suivi mon pied. Bah samedi on n'a jamais bourgmestre ça tout à commune. Il y a fallu qu'il bosse bureau na yeba kendo zola ba salon on ba mais ceux qui vont ça la suivi ba bureau ils vont débarrasser. En plus la kin banzela obiso to senga fa ezala boye ezala ba béton pour béton des aboza durable président OK na lelo mususu aroya mais on dépassé sous moi donc alors comme c'est la déjà ba sali bien prince kinga nyango ba sali on a le ba bandeli sumbo zo kendala bongo te misala yango oyo sala ma ni on ba mokonza mboka bon na mokonza mboka elo na sengi na papa merci d'avance na ba acte sali eza ba acte mo l'esprit à papa et à la famille. Mais ici là, tu as défi énorme pour nous relever, mais il y a une population, nous avons des liboso et ici moi.
ekosimanga na nzambe liboso merci ndeko ndenge nalobaka awa toye kopanza teke na ndenge idéologie mbote na coach Mamadou Nalman babi misala yango ya fatia tobeta wi papa namoni oyo osengani tomoni esengo lelo a victoire na compte ya compagnie GMC basali biso nzela na ngolu ya Fati Beton Mukontombo tomoni ya Beton côté sengo nezani sengo nanga ezali poza Fati Umela Jean-Marie Adema eloko bosali biso na prince oyo bo Umela mamuke bopesi po nzela ezalaki bien te toyebi bien ezalaki impraticable donc les carreaux tout est place on les gazette mais tu bando kangama mais tout le monde grâce à Mokonda Mboka c'est pas grâce à Mokonda Mboka Zamba Barcelé Belé etaki maître Gassi na sepeli makasi ya Mokonda Mboka o asali biso lelo beto efandi batutu basepeli batutu basepeli beto yango oyo bana kauka etaki chef ya mabele oyo ya bana kauka na sepe na Fati Beto Umela deuxième mandat troisième popesira ngam na pesiye etake comment on a fiston mais fiston tout le monde a déjà ya likolo na tango boye na likolo mais na sola na technicien ouais na moni ouais la même ozaki le belé pona kolanda biso lelo nde to sukisi lelo mission na biso wakaka nde to lobaka bomoni bino moko misala ndenge salami avec partenaire de juste le bel la victoire na ngamu na biso to na kauka na ngamu koto toza na kauka pekaka na ndeka idéologie na sima na biso avenir kititi victoire boza kimwenza wa biso uta yonezo kimwenza donc bezo bimelelawa donc boki ba imboka nde balobi bakumisi mokonza mboka grâce na yende to mo lelo misala ezo sala ma azo sala misala te polo biwa zo ngama osala misala pona libela afele mukolo ya oza te président koyeza sute to bebisa mbongo pona kobongisa ba presse non eza pona mo pona maramusu pona associé pona mambo ebele donc longone na mokonza mboka longone na compagnie oyo esosa pe musala JMC na ndeka idéologie to mo batie ba beto ba osala misala na ba norme international botia bango pe maboko ezali au moment malamu pona bango mbote na ngai na mabaya pa coach Mamadou Abosfal bato baboxer oyo bazala mama soutenir Fati mbote na yo mbote na ngai susu na vie na ngai ojeluma molobela Fati mbote na ngai susu na zena ba parisien solo parisien qualité oyo lelo atali ke bana bangumba longwa na chômage wana ndenge ya idéologie par rapport à idéologie mpona nga tosuki bato mona mbala nsima boza toujours là mpona kosabone mpona kolandela émission na bino so mpo oza na biso besoin kosoutenir biso bosoutenir biso bobenga biso mwa bawestien na bino mwa baria na bino mwa monogramme na bino e kosoutenir toujours biso totambola tokende parce que tona besoin kokende mosika tokende même misala ezosalama presse présidentielle eza eloko te biso no tozwi mwa volonté wana mwa bapossibilité biso tokotaka na bapossibilité bazena possibilité ya bosusama bapossibilité ya bavie na nga coach Mamadou basoutien baboss deka na Canada bango nde basoutenir biso donc bosoutenir biso mpo tokende balwala bakatanga bambugima misala ezosalama donc so bosoutenir biso tozanga te toujours mpona kosite mpe bakomona mpona kopesa bino merci na nzelaka etando na biso nde tobaka soko omoni te kondima te biso na nde tokutani mbala nsima bye